toutaki ba réunion banda lobiti lelo réunion kilikili mais biso bakinois tolingi toyeba likambo ya confinement sili to esilite ndimbona nanu biso na banzi lobi bolandaki tozaki na réunion epai ya premier ministre ozalaki excellence monsieur le gouverneur alobaki expliquaki population que décision ezwami ke confinement à Gombe ezo continuer mais déconfinement est progressif lobby lundi nde mokolo tosila le gouverneur a consacré un message sur l'année pour expliquer la population mais bato bayeba ke confinement à Gombe ezo continuer babare etikali déconfinement progressif le gouverneur alobi ezali kofungola l'alimentation kofungwama et puis na babanke l'alimentation ekofungwama mpona bahabita ya Gombe bakende kosunga biloko ya kolia eza te bafungoli alimentation mpo moto alibanda akota non alimentation ekofungwama mpona bato ya Gombe kaka babare etikali yo moto ozala kuna yeba ke awa Gombe confinement ezo continue babare ezali alors bato ya alimentation bakosala mokanda ya batravailleur na bango ndambo minimum mpo babema epai ya gouverneur soki akosigne mokanda na kopesa ngai nga na kopesa babarrière oye na barrière batali oh non alimentation songolo komona ezali na carte de service okoti kosala mosala mpe gouverneur akopesa aire ya ouverture na aire ya fourniture en plus mpona alimentation bato kozalaka 15 na 4 mpo barespecte distanciation et puis libanda bageste barrière ekozala bageste barrière ningi koloba nini kosokola maboko prise ya température na distanciation esengeli bapopulation bayeba ke maladi oyo eza maladi mabe ezoboma esengeli kotosa mibeko oyo baspécialiste babisi biso lobi gouverneur akoloba seke boyeba ke confinement ya Gombe ezocontinue na makambo ya baji mutu po akota esengeli aza na baji na il faut oza na baji kaka nde ezala chaque jour oza na baji okoti soki na baji te okokota te bongo likambo ya masque mo général masque eza obligatoire mpona bomoi na yo mpona bomoi ya baninga ose protéger mpe baninga mais gouverneur je crois lobi akosala arrêté pour ezala force ya loi de façon que soki olati masque te tokointervenir mwana moko tointerpele yo ofuti bamande masque okosala yango yo moko ozili puta okati barepasse yango bien olati soki après 2 jours osokoli yango na maa moto simongo repasse olati eza mpo yo okontamine moninga te moninga mpe akontamine yo te tokosala ndenge et puis baattroupement kala mingi te okomona police na armée ekozala balabala otala monsieur awa bosani bolongo awa attroupement ezala te olingi omata na bis borespecte ndenge arrêté ya gouverneur elobi makambo ya kofandafanda na balabala konta kotala bato baleka banganda bandi kozonga tokokanga na nganda na mokolo ndako akofuta bamande ebele esengeli koyeba ke motu moko aza mayele koleka leta aza te bato bandi kosakana kokende na bastade koyeta babale na karate tokokanga bino baboti boyo esawa na bino bafanda na ndako maladi oyo etambolaka na motu soki ofandi na ndako nde se protege. Merci.